parce que nga na lobaka na ye aza maître mpo na nga azalaka ntango nyonso juste et puis akozala ntango nyonso kozala juste et puis azalaka juste ye wana abengaka ye l'éternel des armées le dieu de Guy Verlin izebola bompongo ntango nyonso tu aexistaka c'est pour ça tobengaka yango eza foi eza ni foi eza eloko oyo ebénir bao balingi koluka nzambe ya solo mpe oyo baluki nzambe ya bomoi yango tolobaka ntango nyonso tu Dieu créateur l'éternel des armées donc ce qui veut dire mpo na nga foi elingaka koloba mutu te me nzambe oyo abatelaka nzambe oyo abimisa ezali na bomo na Egypte nzambe wana akanalize bango nzambe akoti wana akana parce que eza terre promise mokolo mutu akute na nzambe nzambe akoma kosala makambo oyo mokolo moko te mutu akosala yango aza père éternel aza l'éternel des armées aza le Dieu tout puissant aza créateur ye mutu abanda koloba makambo nyonso tu kobanda lelo lobi libela na bela atikela jamais mokolo moko te mutu aloba par ye comme on eza Jésus Christ de Nazareth. Oui, délivrance ezalaka ntango nyonso tu mpo na mutu andimaki nzambe existaka kufa te aza ya solo yango na ifu mutu azala délivrer parce que ntango mutu ana baproblème oyo ezosurpasse ye soki amoni eloko te amoni elongi ya nzambe te ondima teke nzambe akufa.
Bonjour, bienvenue sur notre chaîne. Basangamboka Télévision, les angabino journaliste Gloria Kingelo naye envers prophète Isebola. Na prophète Isebola kotozo moi tant que solo la naye. Bonzambe naye, boebi prophète Isebola na zoé déjà une seule fois. La chaîne Nangawa et puis la chaîne Nabato Mosusu, il y a le bela beaucoup plus c'est ba miracle à salaka. Ba bikamo salaka. Tout moi tant que yokaye, ko comprendre religion des alaranini, les aga Jésus peut se sambe la robenzambe Mosusu. Le caméraman nanga fungola tolika. Bonjour prophète. Bonjour Gloria Kenge. Na s'appelle comment on le na bili na biso Basangamboka Télévision. C'est sous plaisir makasi. Oui, ça va. Ngapi na s'appelle makasi ya romona sur lelo nzamba pambola yo, abaksela yo, abatela yo. Merci beaucoup prophète. To bana prière. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Na pesio merci parce que vous en mettre ya temps et ya circonstance. Zolo kumu, yonde nzambe, ya mutute yanga. Nzambo obakiselaka, nzambo obatelaka, nzambo ozwaka ntango nyonso likolo na se. Napesi yo merci parce que oza maître mukola lelo kombo na yo komisama kobanda lelo lobi libela na libela. Bato nyonso to baolanda biso baza na droit ya koloba Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Dieu. Ya on napesi yo merci na bi que les saints disent amen. Amen. Prophète Isebola, c'est belle ko ya lelo mikolo belé hein. Ya osakana te. Zalaka ou zalaka déplacement. Non, la salle est mouvement maintenant na kinsiko. En fait, c'est beau là, nzambe na nzambe ni ka yeso biso to sambela ka to nzambe mususu. Aza Père éternel, aza l'éternel des armées, aza le Dieu tout puissant, aza créateur. Yemta banda kolo makambo nyonso tout ko banda leo lobi libela na bela. Atikela jamais mukolo mote mutalo ba parier. Comme on est Jésus Christ de Nazareth. Nzamba lo la biso to yebi le Dieu de tout puissant, le Dieu créateur. Ndeka o sambela. Parce que nga na lobaka na ye aza maître ponanga. Azarata union sous juste et puis azarata union sous la juste et puis azaka juste. Il y en a bien quand l'Éternel des armées, les dieux de Guy Verlin, Isebola Bompongo. Les dieux de Guy Verlin, Isebola Bompongo. Prophète, mais quand on le met sur la foi et pas dans Nzambo, la foi. Oui, la foi, la foi est ferme, la foi est ferme en assurance. Makamo tozo espérer mais tozo monate. Foi est à pona mutu, est sali et puis foi ezara par nzambe mutu muso azara foite ya mo tanga to benga ka l'Éternel des armées c'est que mutu oyo alinga te aloba makambo oyo ko sala mate aloba makambo e sala ma pe sala makati lelo yene to benga ka nzambe yango to ba tanga nyonso a existera c'est pour ça to benga ngo eza foi ezani foi zeloko oyo e bénir ba ba linko luka nzambe ya solo pe o ba luki nzambe ya bomoi yango to ba tanga nyonso Dieu créateur l'Éternel des armées donc ce qui veut dire pour nanga foi elinga koloba mutu teme nzambe oya batelaka nzambe wa bimisa zena bo mu Egypte nzambe wana akanaliser ba nzambe akoti wana kana parce que za terre promise mukolo muta kutena nzambe nzambe akoma osala makambo oyo mukolo mote mutako sala yango eza foi yango eza foi mutu so akutena nzambe asala toujours de la pensée. Parlons-nous sur la délivrance. Oui, délivrance ezarata nyonso pona mutu andi makenzamba existera kufa te aza ya solo ya on a il faut mutu la délivrer parce que tant mutu na ba problème o ils ont surpassé sora moni loko ta moni longa nzamba ta on mateke nzamba kufa ce qui veut dire pandi makenzamba kufa c'est quoi il faut mona délivrance ya makambo nyonso o ya ki nango posa amoni ngo lolenge nini esili et pourtant nzamba zali Yahweh Adonai biso lo ba Yahweh parce que Yahweh est na 4 tétragrammes. Ils ont Y, ils ont H, ils ont W, ils ont H. Ce qui veut dire que moko te ko comme nzambe à part nzambe ye moko. Ya on te bénira et puis to pambola gai. Tant on zo pambola nzambe on zo bénir ye, il faut akita asala pour you posa na ezali omona loboko na nzambe, omona gloire na, omona trône. Bible lobi azarata nyonso nzambe ya bana bitike mobala ba veuve. Et pourtant, so muto ko moluka nzambe, ata nzambe difficulté lo lengeni, il suffit ka kuta nzambe pas makambo nyonso echanzaka mpona vie na ye yango ezaka ntango nyonso olobaka kena moto akangolami fikivi aza délivre poso moto aza délivre ntango ondima nzambe te aolinga mpe koyoka ye te aolinga mpe oluka ye te ntango akomi délivre nde akomi na poso oluka nzambe nde akomi oluka nzambe koleka odela lolenga nde oluka nzambe yango délivrance ezaka très important na vie ya moto sans délivrance oza eloko te otika mpe oza eloko te mais kati na délivrance nde okomi oloba siko na nzambe bénédiction éternelle qui enrichit sur aucun chagrin et pourtant nzambe aza juste mutu moko te ayepana ya zonga lolenga yaki ono soyaka pana ye bakoma na ba différent ba difficulté suscité bazaka tango nyonso koloba rabbi ne change pas parce que azaka tango nyonso l'Éternel des armées le Dieu
tout puissant yene mutu to lobela pe ye mutu akomisanga na lobatang nyonso kaza nzambe et on n'a pas mbola kai. En fait, Isebola, on dit bien un miracle. Oui, sans miracle c'est le côté. Yoga so miracle ça la maté ba benga nzambe ta. Ba luke peta, ba olinge kututé. Et pourtant, il faut ça na makam ezo salama autre le batang nyonso c'est à quelque chose qui se passe, ce qui veut dire mutu o se manifester à cause il y a doigt de Dieu, à cause il y a l'huile d'onction, à cause il y a parole de Dieu. Et pourtant nzambe mo a parole de Dieu. Il y a autre le batang nyonso, il faut bénédiction éternelle qui est récue sur auquel chacun. Ce qui veut dire, mouta comme luka nzambe à tel point que nous moitié na luka nzambe lo lenge wana. Et pourtant, nzamba za juste. Il y a une fois opérer miracle pour ba to ba monier, ba se pelane ba lingaye, ba lakisa ke nzamba zali ko banda lo lobi libela na libela. Nzamba pambola. Amen. Je reçois cette bénédiction. On peut expliquer biso Jésus-Christ netolobaka Yesu mwana nzambe, le Dieu vivant, le Dieu créateur, le Fils de Dieu. Expliquez-moi selon Jésus-Christ. Oui, Jésus-Christ a juste. Jésus-Christ a juif. Et puis Jésus-Christ a un surnaturel. Jésus-Christ pourquoi? Parce que quand na mutu, tant comme se manifester, il faut à Jésus-Christ de Nazareth. Mais ce qu'on comme kolo makambo ezo le kamaila batu, l'Éternel des armées, les dieux tout puissants. Ça veut dire moment oyo mutu parce que ce parole et s'accorder et le barananzambe tant nos nzamba juste. Et pourtant, tant parole et s'accordaka, na esprit et comme on a la dimension mususu o mukolomo temda ko malolenge wana. Il faut biso to le baratinga na lo batano nzamba za malamu mingi parce que aza tant nyonso juste et pas tant nyonso ko loba ko banda le lobi libela na libela. Et pourtant yende Yesu Masia, yende apesa ka kimia o mukolomo temda ko pesa o. Parce que tant encore yami Yesu comme ko big ici. Au moins yo mo pomno zo ngo isili parce que aza père éternel, aza prince de la paix. Mutu oyo a considéré Nzambe comme Jésus-Christ. Mutu wana zaka jamais na difficulté na vie na. Donc comment on a point ba mususu ba la confusion. Pona mso abi ke Yesu Nzambe te mais pona nga Yesu Nzambe. Ko bana lolobi libela na libela. A rotikala ka ko za Nzambe ko bana lolobi parce que Yesu Masia mutakela likona se puis Yesu Masia mutasala makambo o existera te exister. Ko bana lolobi libela na libela. Nzambe aza Yesu Masia. Yene Nzambe. Jésus oyo sambe zaka Jésus obiso to yebi to nzambe mususu ke les yeux. Bon to nango moko. Moi na Israël. Batu musu pona bango nzamba ko tata musu ekeko. Parce que tout ça ba doctrine belé o muko mususu mutu so ko benga ta musu o moni na Bible mais a ça ba pratique musu en dehors ya makambo o Bible loba. Mais nga na loba keloko moko. Nga pona nga Yesu Masia yenda za nzambe. Soko ndimi nzambe na nga seko komo considérer ye. So boye c'est que au cause jamais li pamboli puis aux attentes nous sont votés y a on a difficulté même la santé c'est qui veut dire parce que Yesu alobi bien ayaki pona batama te batama be au moninga elle batam suna fanda boye na concentré na comme na dimension mususu na ba mususu ton so yongo bien mutu aza juste été mais aza juste parce que mutu nyos tout est à kolobela nzambe à part Yahweh nzambe apôtre Guy Verlin Isebola bonpon. C'est que nzambe nanga pourquoi parce que nga muna kutana na ye nga muna ye makambo loba nga pe muta lakisa ngai l'Éternel des armées. Il faut à l'Éternel des armées parce que na 2018 na Brazza loba nanga oteya Jésus crucifié et ressuscité puissant pour les salut de tous. L'on to raboye to na posa ya ko loba nzambe ke nzamba za juste et puis nzambe ka muta za juste. Ya muninga na loba ta no nzambe nanga donc suna komi ko loba na ye na komo kumisa et pourtant liboso na loba na munyonso o alingo yo kanzambe nanga na bino ya mso yeso kwa moko mpe mobikisi nanga ce qui veut dire mukolo oyo a sauvanga pe mukolo wana na koma justifier puis na zakata no justifier nzamba pambola na mbili pamboli wana siko yo Jésus na ondimela azaka Jésus na biso parce que so totali na Bible totikala komona jamais Jésus ameli mabanga ameli ba pile ameli milangi ameli ba sete mais pas na yo ozotanga kombo nzambe na monoko mingi mais yo wana na ba sete ozomela miracle no esala à travers ba sete à travers milangi à travers ba pile ton phénomène wana ezaka nzambe biso tondimela ou bien ozama siko yangai aza phénomène pourquoi parce que makamonga na sala ko tonga pa mututé nous avons un seul Dieu oh mon yebi. Nous avons un seul Jésus-Christ. Jésus-Christ non. Oui, Paul a dit nous combattons les bons combats. Parce que dans la vie à moto spirituelle,
il faut mutu yemoko akanisela mutu mabete. Ce qui veut dire pourquoi? Parce que nzambe tanga aponanga eza pona théâtre na théâtre sango malam ngana lo nzambe nanga pourquoi so yo yambi nzambe nanga to lingi epete ozana ba problème na bazara yanga ya mutu te na kabola ke na mutu te na ngipo kabole na mutu te. Et so yo lobi que Jésus Christ oyo zo ndimela est-ce que zaka ya biso ngana ba tango nyonso ponanga aza maître ya temps et ya circonstance. Ce qui veut dire mukolo o nzamba kutana mdanzela damas ngambo nzamba kutanga nzamba sola nanga so na yo boni la pono na bino ongo yamba soka mukolo na yemso nzambo yanga ya mutu te nzambo ngana yamba isa nzambe mususu ngana so ngo sesa nga délivrance bo ngambi ya misanga Yesu il faut na yamba na nzambe na je na obligatoire. Comment ça? Parce que aza maître ya temps et ya circonstance mission ngeza comme mameli mauvais mokeli parce que yenda aza maître le temps mauvais mokeli il faut na l'action lolenga za na otsi côté na otsi côté na ba doctrine ya buzo na ba religieux na commission mwana nzambe parce que ngane na zabwe ngamu na yebi nzambo ngana obondela donc so na commission mwana nzambe eza na facilité ya koyebisa nzambe accorder pardon du péché na vie na yo mobimba yango mona ka liboso na bana ko bone fona yambisa oye lokola mokonzi pe mobikisi na nga parce que ngana za de sauver na moto ya colère d'avenir puis na sauver il faut avant na makambo nyonso fona yambisa oye pourquoi? Parce que yé mutu akomisanga pasteur, yé mutu akomisanga apôtre, yé mutu akomisanga évangéliste, yé mutu akomisanga docteur, yé mutu akomisanga prophète, yé kutu mutu alingana zala au-delà ya makambo susu. Yeba yanga apôtre majeur. Siko nengani na ko lingate na komisa mutu mwana nzambe. Ya linga okoma bongo na milangi na babili na baseko. Mais ça démonstration ya puissance pe esprit. Puissance na esprit ya nzambe. Au moins netu o ngana ko liango na mwe mulangi o. Tala lolenge na ko liango. Tu as rappelé à Bissau. Baya tando iki na biso ya basangamboka télévision bozota la prophète Izebola ya lobia bandaka ba miracle na ba milangi na ba mabanga na ba bile na ba sete kota ba spectacle ya boalobi après avoir kolia bo miracle ndeko makana vie ya moto. Les phénomènes nzamba lobaki na tango ya suka bato ebele bakomebele yango kisiki bénédiction délivrance na vie tuzo ko baseko ko babotala bino moko bayatandoke na biso mulangi ezalaki munene azo continuer toujours kobukuta kolia yango komarché yango bon bolande nga naza nanga ka simple journaliste mais botala baspectacle le prophète Izebola ko marché milangi eza nini eza kanda c'est eza délivrance te ba tando ikela biso asisa na ko mela milangi na ye alobi eza kanda par rapport à quoi tozote ya liloba ya nzambe ya lobi eza prophète ya nzambe comment alia milangi alobaki kolia milangi wana eza kanda par rapport à quoi ameka pe ko répondre biso prophète. Oui, pourquoi? Parce que na vie ya mutu nzamba za katano so juste moninga oyebi mkolia mulangi be ko mela yango so za na spiritualité ko lia ngo to ko mela ngo pété na wala spiritualité oyo pas na yo zaka ya babili ya basete na ba milangi non na so ko marché ngo de spiritualité ko kisami gloire à King mo na wala so to lolenge ni na moni oyo so na nzambe te au moins ngata mso après 2 jours bengo ngana na difficulté na santé malamu te so et pourtant so yo lingi kotika satana te o comme na problème nanga ngai justice nanga na sala ya nzambe ya mutu te bato belé bana ba problème na santé bana problème na cerveau mais pour pas difficulté bango si là il faut kutana mokonzi ya bakonzi et pourtant mutu muso pona Lucifer aza danger. À comment est-ce qu'elle va s'y faire? Mais ngana lobi bien. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de guerre parce qu'à Nzambe, à ça s'y faire. Ce que tu as normalement dit dans le lien, so yo o meki yo so meki ka boy e coach na ba parti mso anzo e coach na nzo komi bon problème mankiona o balo ba mankioniste ba eli biso ebele la Kinshasa bana kini bana monde entier ba diaspora ebele bozolanda biso o ba ebili lo banzambe o botaleza ba mankiona te o prophète Denis Lesa lo ba mankioniste yango ati nga ko tshanga na niveau na bango te na niveau prophète Denis Lesa yo kana biso bango baza bona baza bata théâtre
bato baza envoûté bayebi kutu nzambe te bakutana pe na nzambe te. Prophète de la nation azala envoûté. Non sola na uti. Tala omoni nga Gloria King. Na yebisa ko loko moko ya. Nga na mutu mena nzambe. Oya komo loba siko makambo loba esalama. Eloni déjà loba o ke kokisama la vie. Omoni partout okuta nanga o comprendre mutu azana nzambe. Eloni déjà yo loba kokisama la vie. C'est belé, batema c'est belé. Par exemple ni. Batema c'est belé. Kana batando eke na biso ba ka ko témoigner pour te comprendre que nzambe na yo na nzela ya ba bil, na nzela ya ba sete, na nzela ya milangi, na nzela ya makambo ebele yo mela ka ba sete, ba milangi, ba bil. Nzambe wana pa salaka. Il faut tout ça la soto sala ba émission boye parce que ba tando eke na biso balingaka beaucoup plus tembe. Olobi makambu eza pe na ba témoignage. Eza la compagnie na ba témoignage baloba ke nzambo nga na ndimela ya prophète Izebola na me atalaka melaka milangi nazalaka na hôpital na nzela ya milangi wana na bika amelaka basete na ndako bota te na nzela ya basete wana na bika azalaki na problème ya musala élévation na musala na nzela ya bil. C'était milangi ya prophète Izebola na bika. Il faut accompagnement ya ba témoignage ça la émission na biso na lelo na oloba no boy nga mutu na lobi na bi ba témoignage belé ko bana na braza kin braza donc na sala makamsu o mutu ko salate mais loko olingi oza na besoin o mona batu ba ya ko témoigner parce que comme na temps batu ba ya ko témoigner parce que mutu mususu pona ye nzamba akumisa mi penza makomi mutu ndena oloba no boy lelo toza jeudi semaine to banda yaka wana na démontrer lisusu parce que semaine to banda wana fona na époque ba c'était fona melata 100 Kenevon wana bomo balusa ba bakoko no bakisi wana makasi ba makioniste wana OK ba nganga no bakisi makasi après oboleka na micro na spectacle tala omoni juste ezanga mutu te ngai mutu pe aomona makambo yo sala mezanga mutu azoyoka pe nzambe ezanga oye pourquoi na bezanga parce que pasteur moko ta ko loba par ngai. Comment ça? Oui. Le na lobaka na otola na dernièrement ID na bala. Mutu o loba ponanga naza tangu nyosu juste. Nga bato ba yebinga na lobango chaque fois. Solo na tambola ponanga makolo tambola te. Nga na tambola 4 pattes. Pona nzela milangi omela milangi na basete. Pona tambola za ID na bala mutaloba. ID na salela ba milangi te. Ya salela ba CTT ya salela ba bil kenge o eza ta démonstration ya puissance PS muto ko comprendre yete muto mona ta bizarre a mutu te omoni ngana ko tia poison na chebu c'est to na ba CTT na poison bato ba pesa bato poison prophète Izebola a besoin de poison tous les kana ba spectacle pe ameli poison to moni ke bikamo salam c'est que ba kufa poison so ba kangi na poison ba ki l'église foya no aya pa na ngai ya muto ozo solution et puis ebelo na osala donc muto a tiele poison muto kufa kutu. Ah bon? Oui parce que pour la c'est que muto mabe futa raté retour à l'expéditeur à mankioniste esprit mankioniste beti ba mankiona OK ina willerie pas père spirituel pas talaka bien muto do sa makambo ko lega ba tutuye yo ah le roi Gratana mon Dieu le roi Gratana tozotala papa Izebola le prophète Izebola na ba bikamwisi na ba démonstration ya ba milangi bon meke mpe kotala na yebi te soki tokomi na suka iloba nzambe o biso toyebaka na bomwana uta bomwana epa prophète apôtre tambuluko kezalaka ya boye te mais kotala ba makambo ekomo kende même esika nazali pour le moment epa docteur ngala si eza ya boye te bikamwisi ekomo salama na ba milangi ekomo salama na ba bile cameraman yanga fazwaka na ba sete tabotala prophète Izebola ye bikamwisi na ye miracle na esama na milangi omoni oliolo kwa nini Gratana Gratana elia mabona nzela molimo nzambe ko le spectacle na bolingo na bonzambe kuma pe na ba esprit Gratana na kati ezangi baloba esprit mankioniste ezosala ba spectacle na ye ya loba za nzambe na ye mais kotala boye tomona bien eza mankiona tomona mankiona asa na olia to tuna eso père spirituel nezara nani po tala boye namona ngote namona ngote les dieux vivants on a la sambe namona
batutu ba kina moni batutu ba kina évangile mo konza za la bino aza pe na boyi yango on évangile ko tipa basango po ba mutu aloba mokonzi azala na bino azala pe na yo wana basango mais au moins ati yoka miso batu mona batanga au église de rêve bati basoutenir mo na soutenir ko basango la fin église catholique mais bango baza ndenge mona bango en fait Isabelle bosa elo moko basango bazita en tanga alanda mave na bonzambe na christianisme et puis bazora tanga kotanga bazande mo vraiment penza il y a des pasteurs bazoi un peu diplôme batangi na Afrique du Sud, États-Unis, na Paris tout ça mais bango vraiment c'est obligatoire yoko koma na pona yoka na isolo mo nzamba abina Shadrach Meshach Abednego abina ocha science kateno yesa batanga tanga biblette mama nzamba ça n'a rien à voir na tanga tanga bible wana yoka na bisolo ko mo boye to solo la gloire kenge moni batu nyonso asala théologie bazwa spiritualité ya mutu ya nzambe te autant que nzambe nini c'est bolozala na père spirituel omoni ngani c'est no père spirituel les ala makambo ngana sala mutu so afandi abi wana eza magie ça magie nga po na nga kutu je m'en fous lobby ozalaka na père spirituel il faut na yeba Yesu pona yamba so comme ko business na ministère amen pas porte Léopold Mutombo Kalongo oh c'est normal ya bimisaka bangolo na kati église abimisaka ba miselekete abimisa ba mambo bedo bozana groupe ba mankiona ba mankioniste ndenge memanaka omoni lelo mutu nyos tout oza na bonne santé te il faut koma koloba na nzambe mais so komo loba na nzambe il faut luka nzambe apporte Guy Verlet Isebola Bompon ya mutu te yanga yene mutu akomisa oza atango nyonso na vie éternelle mais lelo ni na oloba boyo omoni kati nanga mutu te nzambe sinon mutu te nzambe sikoyo lango tala ni na fona sisango tu tamuso ba hote ameka ke karate alors le roi gratana nga naza nanga journaliste toza na résidence ya prophète Isebola bomonaki abandai na molangi ya liboso ya morceau na kati ya lie asisi ti suka abandi ya mibale alie asisi ti suka azwi ya misato alie asisi ti suka toza na résidence na ye alingaka beaucoup plus eloba nzambe na ye ezala partage na média lokwa invitaki nganga mpe nayaki uniquement mpo nango mais bota baspectacle omoni onde ya gana na omelango zukonenge ezaka wino ona lobi na olio lokwa gratana te mpo boloba ote so ya kosi na omelango na biso bomoni oyo ya tour oyo alie lokwa gratana te ameli alobi bikamusine esalama bon okufa nga naza nga journaliste naye kopesa na nga kaka koyamba ye bomoni bino moko moko yosali lokwa mwa nini nayebi te soki spiritualité yango ekendaka ya moko kopesaka kosu toza na résidence na ye ainvite nga nasala émission na ye atalisa bato nzambe oyo andimela ya basete ya milangi ya bagilete bino mo bomoni moko yosali ndeti mwa kosu papa Isebola okoloba lisusu te ma miso ebimi ona kobima naosepela na nzambe azali na bomoi omoni sikotalaka nga mutu na osala émission na yo ngam na ole milangi na omelango nakokoma na problème de santé eza bato be wana ba difficulté osala te yango moninga na olela boy na olinga fona compatir na bato yo baluka nzambe satana te pona banga nzambe aza juste il faut mona lolenge nini bato na basouffra pe lolenge nini baluka nzambe ta mosusu azange eloko olia ta mosusu azange eloko omela nga na pasa 3 ans na jean mo na t-shirt moko nga na leka na badifficulté ya kozanga meme ata lipa ya kolia meme ata eloko olata mpo na koservi ka nzambe siko lelo oyo eza dimension mosusu oyo eza kaka ngam na olobaki nzambe aza juste aza nzambe pourquoi parce que mpo na nga apart ye moto mosusu aleki aza te mpe motu akoyena aza te bato mosusu babengaka makioniste
ngako je m'en fous bato mosusu mpe mpo na bango naza escroc je m'en fous bato mosusu mpe naza aventure je m'en fous mais problème nanga eza moko yo moto olanda nga oyeba eloko moko moto azoloba azala sauver na colère d'avenir na moto nyonso moto ya colère d'avenir et puis moto azoloba ye nde nzambe awendre mafuta akomisanga na dimension oyo mokolo mote moto akokoma lolenga mpe mokolo mote moto akotika aza lolenga ser muna osola nao nayebi pourquoi nga fo na adore nzambe nabi na otinga nakini makolo otambola te nga na otambola 4 pattes nga na nga na fa na chaise roula baopusa nga nga naza na beki natambola na beki oye pourquoi mais nzambe asala justice ya koloba bato nyonso bolongwa ye fo atambola ye fo amona nga loni natambolaka eza une histoire mais un témoignage ya moto aloba aidi na bala ke nzambe nanga koma nzambe nao bato bayebi aidi na bala asala makambo mokoma te moto akosala yango oui mais longa na oloba nao siko eza moto moto oloba nao aza na bible ya nzambe moto wana abenga makambo existe donc na oloba no lelo omoni parole ya moto eza capable ya komobiliser royaume des cieux na bi ya moto yango mona na benga nga moto nzambe donc nakosa eloko nyonso tu ezaka pour la gloire ya nzambe et puis ezaka pour la gloire ya nzambe na bénir d'abord nzambe parce que ayebi lolenge nini moto azana nzambe te kani na lolia milangi ona nga na kufa tamsu ero yo nga tamsusu eloko mo estomac bloqué tout eloko mo ekatani kati nanga mais otuko kanga jamais ne eloko mo na complication na santé na comprendre eloko moko liboso bato na benga nzambe Coco. Maintenant, bengi rien n'est impossible à celui qui croit. Alors, ça gêne. Et puis, azaratan nyosu ko rajeunir. Et puis, azaratan sous gêne. Parce que dans la vie à Moutou, Moutou azaratan nyo, Moutou aleki nzamba zate. Et on va te belé. Par contre, on a un problème parce que, à cause si batu ba témoignage à l'okuta, alingi ba lo ba ke makamon ba o ba lobé za sol, o ke za l'okuta. Lelo, na protéger Moutou te. Pour na loba. Na lingi pete Moutou. Akumisa nzambe quel que soit le lenge nini mais ngana akumisa nzambe il faut mutu nyonso aluki nzambe ya Guy Verlin Izebola bompongo aza atango nyonso na bo moy pas atango nyonso na kimia nzamba pambola pe nzamba zo lokumu kobanda lolo bi libéra na libéra comme na so clôturer pona suka to komi na suka pas faire fête nini na normal apparemment zo jamais dimension te o comprendre ngote gloire kengi dimension comment lenga o saka nanga ngaza mutu te na yebisaka batu ke ngane naza wana ngana mutu na nzambe mutu mususu oyebi tokaza na o blasphémer mais ta spiritualité ya mutu ke mutu abi aza mutu na nzambe tokasi mutu naza pamba azaka na droit ya koyebisaka nzambe kombo na ye kumisama ya mutu te ya yo à part yo mususu te yango lelo moni batu nyonso tu bola na émission oyo boyebi so ke moni Joana ala pena grand frère te aza coutume te aza bible oyo ya mutu me nzambe comment nzambe komisama bato belé o bayebi nga kala nazaka na pomme moko na yebaka un jour na ozala na carrière politique oui un jour nous lancé na business ya batu mais lelo na comme business class et puis na classe de confort na o considérer mutu mais na o considérer nzambe na o pambola parce que ça juste na o bénir père éternel puis na o bénir Yahweh Adonai yenda zo lokumu nzamba pambola yo pambola cameraman na yo parce que lelo il faut du soleil chaîne mutu nyosa lobelango basango ya mboka nous sommes dans la chaîne mowe mais jour ça la chaîne na bien té makambo na loba yo moko ndongo tambola biki na mutu aloba makambo maman lelo e kokisami mais batu bana posa ba so ya so na musa na nzambe ya lokuta te mais nzambe loko aza muté pour ya muté pour se repentir nzamba pambola yo to comme na suka le basuka nyo ezana mpona ba baza na maladie pour le moment baza na ba hôpitaux ba misusu baza na ba problème ba misusu baza na mabota pourquoi le bani pona ba un message nyo kotinda pona ba na ibisa na le bagay loko mo boy na yote ya muté mais na yote ya Yesu sango Yesu masi apena yote ya nzambe mutu nyo na problème ana facilité ya okumisa nzambe et puis nzambe wana apambola ye
lelo atoza wapi ata santone eza compliqué lolenge nini yo zwaka temps ya koyebisa bato ke na ndenge aporte Guy Verlin Izebola bompongo alobi makambo alobi nga na biki nana posa ya koyebisa bato boye te baloba na yo omoi jour na nde video na ye loboko na nzambe ya coutume te ya justice ebénir maloba nyonso oyo bandaki koloba nzambe azwa lokumu na opambola moto olanda ngai oyo baza na badifficulté na santé oyo baza na baproblème oyo baza na besoin moko boye financier ayebi lolenge nini akoba te lolenge nini ekosimba te me ngai naye koloba ni eloko moko yebaka eloko moko intérêt na ngai eza nzambe azwa lokumu mutu te nzambe azwa lokumu makambo na ye nyonso tu elakisama na vie ya bato apambola yo alongola yo na sorte nyonso tu ya médiocrité balongola na sorte nyonso tu ya bato oyo balinga ete yo simba bendele ya lokumu ye nde nzambe apambola chaque fois nalobaka nanga na parole moko nga santé na nga eza motema eza nzambe mpo naloba ifo ye azala ntango nyonso nzambe ya justice mpe aza nzambe ya justice napambolaka nzambe parceke azwanga nazalaki eloko te oyo bakominimize oyo bakoridikilize me yoka lolenge nakomisanga moto nzambe motema nzambe seki vedi mpo na nga nzambe wana azwa lokumu naopambola elenge bato ebele oyo baolanda nga contact na nga ezalaka plus 243 89 50 77 176 eza numéro na nga eza numéro WhatsApp plus 243 89 50 77 176 na ba Brazzaville balobaka plus 243 89 50 77 176 mais nga na yo loba na biso ba Kongola RDC lobaka 89 50 77 176 nzamba pambola mutu nyonso olanda nga nina loba R moko eza na bato ebele oyo baolanda nga bato ba sekeseke Roland Koko de Sarpa Josana il faut bazala wana po ayebi ndenge ni makambo elekela ndenge ya système na beni mais tant oyo eza temps de la grâce mutu te nzamba pambola maloba yanga apambola mpe yo mutu oyo osala émission na nga mutu oyo ozwi temps na yo ya kozwa ata minute moke ya kosola na nga parce que oyo toza nango toza na posa ya batémoignage toza na posa ya lisakoli ya makambo nyonso ya ngai ya kala edisparaître napesi su mbote napamboli feza matembe ana mama na mari mwasi bebe ampor yo gaz na gaz nzambe azwa lokumu lelo lobi libela na libela nzambe bati ya bato nyonso oyo olanda nga na temps oyo mpe oyo bato nyonso baolanda nga partout baza quelque soit ere oyo olanda nga nzambe azwa lokumu akumisama epuis nzambe wana apambola ye azala ntango nyonso na kimia mpe azala ntango nyonso protégé nzambe ya Guy Verlin Izebola bompongo ye nde Yesu Masiya Jésus Christ de Nazareth. Merci beaucoup pour l'invitation. Ok, Gloria King na pambolo d'abord parce que ça maman je suis na commune na bengi yo mademoiselle obité nga fubi nga madame oza vraiment madame nzamba zo lokumu parce que kombo na o il faut attention sur baye bango. Merci beaucoup. Merci na bandignon sorti wa Sangomboka télévision ezaki bonga journaliste na bino Gloria King na yambela kibino le prophète Izebola pour comprendre que y a za na manene ya sala mikamu ici to éviter sur ezaka ki mankiona bieze loko mususu alaxi sur spectacle na ye a PCP numéro de téléphone bo bazana besoin na ye bo benga ye mbote mingi na libota na ngamba famille Kenge. Merci na nzambo azobatela merci na Christian les caméramens moi na nzambi azozana nga tout le temps to évoluer ensemble mbote ya libota na ngamba la prochaine fois bye. Quel programme monétisation là? Travailler dire. On travaille sans salaire. Ouais. On comprend.